Monsanto na Israel ekosi na libota na yuda nzambe toye kolela toye na mikumba na biso komitike pa ino nzambe. Nzambe toye kogumba mela yo tatolo baki vous tous qui êtes chargés, fatigués, venez à moi. Et nous voici papa. Nzambe talanga ina banana yo banso. Na kati na mokili nzambe toye liboso na yo. Toye liboso na mwana na moto te mokonzi toye liboso na yo. Ta parole a dit. Le pardon, c'est une puissance qui libère et tu fais grâce aux humbles. Nzambe tozali banano papa biso liboso na nzambe to ekomi bwaka na makolono papa. Nzambe merci tokolobani ni père moumbu no moi sasa bongisi biso papa. Nzambe na bombo imokonzi na koka mwa Yesu Kristo to sengi mawana yo pe mawana yo monisa meli biso mokonzi. Nangonga o papa na ngina transmettre de ta part. Ngai nani mwasi na mbindo soki okotikanga na transmettre libota na yo ezali ya ngai mwasi na masumu ekobota kufa mais soki na disparaître yo paraître ekobota bomo na pikoli monoko na ngai masumu na bwaki na lati monoko no nzakomba. Merci papa, merci l'homme de Galilée, merci Adonai toke kokumisa monene pe bon nzambe no papa tatolobaki otika biso bana etikete o musungi malamu Saint-Esprit. Lilobano lobe pa Saint-Esprit ezali absence totale ya zabolo. Yango nzambe Saint-Esprit to bengo moninga malamu yaka disposer biso tondisa biso bwanya. Toke ko bebisa nyonso oya blessure intérieure, découragement, malinterprétation, voyage des pensées, manque de foi. Allez-vous-en, allez-vous-en. Kuriashi kabarasa. Oh, shekemeko yabake. Alléluia, alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Zambe na keko teleme la fatigue, na keko teleme la pongi, na keko teleme la souci. Na kombo na Yesu Zambe, na keko tindi kango dans les arrêtes. Monsanto na Israël ozali malamu. Tika kombo na ye kumisa mesanzo la maene tolama. Nyonso pona lokumu no monsanto. Toyoka yo bandeli pe suka nzambe. Opesi biso tem kitoko nkolo tata yolobi na biso. La repentance se sauve et restaure. La repentance se sauve et restaure. Zambe pambola banano nyonso bakomata likolo na ngomba pona ko dénoncer zabolo. Pambola banano nyonso mokolo na lelo tata ba banso babenga kinga moumbu no pona ko dénoncer zabolo. Alléluia. Alléluia. Mission ya kinango na mokili masi ya mwana mpate ezali pone bele na bana no ba kangolama ba bikisama ba sikolama. Merci papa. Nebete bele bazo kangolama. Pe bele nzambe bakotato la monene pe bon nzambe na yo. Nzambe na kekolo bano mokonzi kende ko fortifier mwana no Liliana nzambe pona likambo ezuye tata. Les chemins de tout le monde mon Dieu mon roi. Nzambe oya kokani no azalite papa. Mokonzo ya kokani no azali tolobaki na biso à toutes circonstances to pambola yo to komisa yo to netola yo. Nzambe pe to souhaiter papa to présenter s'il vous plaît papa pardon to présenter mon nom mes condoléances na kombo ya bana inero avec Jésus no sa mokili mobimba to kolobate nzambe fortifier mwana no nzambe de wana ebandeli pe suka nzambe ya bana na nzambe ya mama na biso nkolo na bilaka mokonzo to présenter ki yo ye nzambe to ebete nzoto elali pongi memoli mwezala maboko na yo kumama na yo monsanto na Israël. Ozali mwana na moto te pona koko sa père de gloire. Nzambe mwana na ozali mwasi na nzambe libota na nzambe bokozi. Topambola opete lusamba Josephine na baki nanga mokolo na kokende grâce kalanga yemba alléluia osana. Merci monsanto na Israël poete oza mwana na moto te. Papa merci tolingi to yoka yo mokonzi. Na pikoli monoko na masumu na bwaki na lati monoko no nzambe kaka monoko no ndeko transmettre biso papa kaka monoko no ndeko simba biso ko kwaisa Goliath soki bana no bazo dénoncer za bolo po ete monoko no motezolo ba punda ya pamba tata na ngonga o mata nzambe fungola monoko loba tolingi to zo mo pepe na yo nzambe wana de to subomo. Merci Saint-Esprit de l'Éternel du début jusqu'à la fête aux alano moli mon nzambe bandeli pe suka na kombo na Kristo. Amen, amen, amen. Betelana nous yesu maboko pa ozali. Alléluia, gloire au Seigneur. Jésus-Christ est vivant. Alléluia. Alléluia. Merci. Alléluia.
bana na nzambe banso de partout et pas iboza kolanda biso na lobi ngai mama na bino grâce kalanga la bouche autorisée de l'Éternel bika moi na lobi ete nzambe apambola bino ba shalom ba alléluia ba losako ebele na bosana te moto na yambo papa na biso le père de la résistance na pesio losako na bosana te mama molonga nino na bana na eba koko na elo sako de partout pa boza bandeko banso na RDC bana na nzambe banso na ebi kezali malamu mingi na service bosali ya ko telema ko suspecte misuni ya suspect po ete bakende ko simba bana mibali oyo basali ko tekisa bibembe misuni ya bato na kati na mboka Kinshasa. Nzambe apambola radio bikamwa bana na nzambe apambola po ete radio bikamwa osala musala na mulimo pe na kati na nzoto. Nzambe merci Saint-Esprit pona komeka ko arrêter situation ya bondoki ya bozabole ezali kosala na kati na moi. Nzambe apambola ndeko na biso mobalo bimisaki likambo na mbwa puisque pardon likambo na misuni ya bato po esali likambo osalaki yango na kati na butu pe na kati na moi esalami tata lobi ata boko bomba ma epai wapi ata mibu na mibu boni boko ekobima bakotia bino maboko po ete nzambe aza nzambe na solo. Bana na nzambe bilembo na nzambe zo monisa nzambe pambola radio bikamwa nzambe pambola Facebook grâce bikamwa nzambe pambola bana ine avec Jésus nyonso surtout ya kati ya Kinshasa na eba kiteke bolandaka pe boza prina pe boza éveillé ndenge tata lo baki to bunda bitumba na molimo pe to bunda bitumba na nzoto. Merci Jésus-Christ est Seigneur. Bana na nzambe na zokoba se kokoba na o papa pesa ki biso lokwa minute j'ai belete pendant 30 minutes na ngina tali sabino boko limbi biso pona moi retard au moke webete tozana kati ya kokoso na Facebook na biso tozalaki ko talande ko moko akotaki mosali na nzambe soka kwa ki ko meka ko sunga biso mais ezali pasi mais toko bangelo côté Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur et vivant, la main cachée puissant Zamba pambola Mumbu na nzambe papa na biso Amos ke mozana katina masu mozana katina microbe grave microbe ezo boma double microbe soke bomi spirituel e bimi bando bima mayebo lokola mayebo na kati nzoto bande ko soke otondi sami na kati na mbindo na microbe na masumu yeba ete ko bimo lokola mayebo bande ko babolingo mais soke se repentir e ko bikisa mulimo pe ko bikisa nzoto tel exemple na opesa bino vato kota la makamonyonso ndeko na biso oya denosaki lobi likambo na mama ye mo ba morgue koteka misuni bato ba ko sala accident zokara kati na radio bikamwa tozana ba policier na kati na RDC ba kolanda tozana ba inspecteur tozana bato baze veiller bana na nzambo ba suspecta misuni bato tongo etani balali te bana na nzambe bakumbili kambo ba biboya kai na ba quartier bazeli 14h ya lelo bana na nzambe akete bandaki na ba morgue pufite bimi na kati ya mama yemo moto moko azalaki kuna chef ya opération bibembe ya accident bacheye maboko pe bakangi 4 messieurs na kata vila Kinshasa boba ko tekisa misuni na moins cher ebela misuni baninga ba otekisa misuni ya kamundele ya ngombe mwa moke bango batondisa kambanzi nzoka nde misuno bazoke do somba ofele na kati na ba morgue. Zambe azwalo kumwa pambola mwana mobali oyo tata nzamba pambola yo pwete bandeko babolingo lelo tokolo balikamba bondoki bato bakokanisa bondoki esili menzoka nde bondoki ezali soki nzamba baki kalanga kokufa te fungola motema mwana nanga kokufa te na kosala ngolu komela poisson te kokufa te fungola motema kende ko dénoncer zabolona lokuta na ye l'impressionniste mensongère kende ko tatola kembo pengu ya nango yo expérimenté mwana na moto tango yo koloba makambo yo sala na mokili o zabola tinda ki o sala pendant 19 ans mwana na moto ya koyoka o ya ko comprendre que ai ngai Clara et siko ngana zali zabola frapenga tala likambo yo mama ngolo alobi ezali kambonanga soki ayebi asosoli ke zabola simba kiye azala origine nini soka beleli nzambe oyo kotatola ngai oyo elombe oyo découvrir elombe na kokita na bomo ya moto wana na kosala
lelo kwe bomi biso bandeko ba bolingo to boya kiko to sa tata ki na mokila lobi pona bonheur pona paix pona joie bonazali roi boza ba princesse na ba prince alobi bana nanga vous serez la tête et non la queue, vous serez mis à part intouchable parmi les hommes intouchables de ce monde. Si vous m'aimez, si vous me suivez, ceux qui bokolandanga bokozala bongo biso to boya ki to tombo kela kinzambe bandeko ba bolingo mais yoka bolingo ne kulu so alobi venez alobi tournez vos regards vers la croix et me voici j'attends ma mère. Reconnaissez seulement que vous avez été infidèle à moi votre Dieu et je vous ferai miséricorde. Yangona bana nzambe azana posa moko kakabika. Nzambe azana posa bandeko to bimana système nyoso. To bimana système nyoso ya kufa. Bandeko babolingo tata koloba nini. Nako kene na lombango poto bandina retard. Lobi mosala yana bana oyo bakindiki mosala lobi ya nzambe. Luc chapitre 5. Moi si dans nzambe tangela biso verset 32. Luc chapitre 5 verset 32. Toyoka. Bana nzambe tata lobi la repentance sauve et restaure. Bandeko babolingo na koyebisa bino lelo malade ya grave ezoboma mokili ezoboma biso ezali nini soki mokili existe yo nanga parce que nous existons lelo to kufi po nini eloko nini microbe ya grave bomi biso ezali microbe ya péché bien aimé microbe ya péché alors péché microbe ya péché eza na traitement nango spécial bana na nzambe oye lukaka l'imposition des maîtres oye lukaka mela mafuta mela maite oye lukaka fire non microbe minene bandeko babolingo oye eza ko sauver microbe ya péché oye pesi moto mobondo moto komi bolole c'est quoi c'est la repentance traitement efficace yango na tata lobi na tango yo zui traitement ya repentance toyoka ya sali boni peko suke na nzambe boni parmi ya combien de personnes ana posa nani abika moi si na nzambe na pesio maloba kama tela biso Luc chapitre 5 verset 32 na pesio maloba maman. Merci maman kopesanga maloba totangi Luc 5 tozana verset 32 na tangi au nom de Jésus. Alléluia. Je ne suis pas venu appeler à la repentance des justes mais des pécheurs. Amen maman. Alléluia. Ngana yete ko luka repentance ya bato sembo yo moto na je anga yo papa so ko zwanga esali boni na yebi likambute eloko nini ngana saki na yibi eloko kwa moto te ndeko nanga yo yibi eloko kwa moto te me yo lekaki wapi o yibi eloko kwa moto te osalaki nini talelanga ya wana ya mukolo tango yo kokola oso sala neje ya papa et mama ye ya mukolo yende mobali na yo mwasi na ye kukulu elombe akotino na kukulu elombe yaka rabi yaka simba na mabele yaka lambo nanga ya bande ko babolingo eloko yo mombondo yo tokutaki kotanga ngona kati na levitiki mwasi na mwasi suki bakamatani nzoto leloko lela bande ko babolingo tosana ba péché ya grave o tosali yango contre Dieu. La Bible dit nous avons péché contre Dieu. Oh Shiloh. Tellement la moi c'est quoi puis ça le maman grâce to ça bana mike si je me trompe pas ba 8 ans. Ba 8 ans ba 7 ans ba 9 ans. Alors vite okoli na kati ya kaba soda to zali bande kono mama grâce. Alors bi maman grâce problème na biso ezalaki nini soki tata na mama ba ko sukola biso to pusani tata na mama ba ko sukola toke toko tala bango motakala toko tala nenge tata ko sukola biloko nenga biloko ni mama fola monokolo bati. Oh Shiloh, Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant. La mal cachée puissance en Zambé à côté de la Zambé. Mon sali sinali kola zali Zambé et longa basanto zali Zambé bien aimé. Kato ya botu yo yena dusha kosukola yo sokondota. Et puis moi ça je expliquer na ba mama bilili wana ezanga na misu disco. Tata nanga simba ngate mena ko kendotala. Si tu as kokokisa ba 12 ans ba 13 ans to keneka ko donke. Soki papa na mama ba na chambre doki ka mama na biso abando ningana abandolela to kena kata bini wana fungola tozo tala papa na mama akambazo sala. Mama grâce nanga lelo nazali wana poto libala boso ekufi na botite. Ya mibale ne nazali mama na menace. Mobala ko bakara ifo libala ekufa. Pona nini nakobota te.
na koti na kati na nani na radio oya bikama mama tango na koyoka yo zote ya mama Grâce na tali na moni microbe nanga likamona na zako mona ngoka na passé simple na kende ke église na tubela ngote mama mena ye koyoka yo lobi na biso lobi soko moni mutakala ya mama na yo soko moni mutakala ya papa na yo eza mbondo ya kufa boko kalikamboyo bandeko ba bolingo boko yoka me moto asimbi moto alobi etumba na kosuka wapi to yoka kitango ngana salaki nini séminaire bandeko ba bolingo na parla ki makambo baninga bango basiki na kata ba système mabe na talisa ki bino magasin bandeko ba bolingo magasin mokolo magasin ko babi madame Kalanga, est-ce que vous savez aujourd'hui je n'ai rien fait. O te kite, oui, na te kinanga maman, mais mi yibi ba yibite. En tout cas, c'est pas possible. Nazotala nazomona kama mi yibi mi bale, nde ba yibi. Mi yibi mi bale, ba yibi nino, o mususu na yiba kimbeli, mbeli o balambela ya cuisine. O mususu kuna ayibi ba sha, ba nini ba oni ba sharpo ba pamusaka na basani. O koyoka bien aimé. On continue à kata supermarché kumba kikaka moi écharpe olobi bakoyeba to kumbi moi chocolat tango ko balkon ko tafuna chocolat ko lena kati na magasin yo bimo ke yo lobi etumbe chocolat pambala legi na kati na magasin lena ko kinotala katala biloko njoka na kamera kuna ya système okeyo likolo ya chocolat oleki na kati ya monoko tata mama nazo kufa boye bande kwa na moni nzoka nde moto na système ako zila yo yiba tango yo yibi ya vide yo nyoso tu ezaki na kati na yo richesse na yo brit boyoka kibino moko bande ko babolingo nzamba pambola bana basi na bana mibali oba mataki likola ngomba bakyo tubela nzamba pambola lilinanga puisque atubela kiboyoka kinenga lobaki na ba makase ndenga kokosa akokota pena zako présenter mes condoléances. Les chemins de tout le monde. Notre maman nous a quittés. Aujourd'hui, c'est lui. Aujourd'hui, c'est elle. Demain, ça sera nous. Courage. Et pas aux aliments. Courage. Na mobali nona bakoko courage. Bana Nzambe, notre rédacteur vivant. Lelo to kolela mimbondo Nzambe azana posa na biso to se repenture et pesa kanga pesa na komona ngangola na mobile ya kolobabi tala ba pasio yo mimbondo na ebate loko na salite et pesa kanga pesa na kamutako ya mama Grâce nanga na ebate loko na salite bandeko oyebate loko salite kadisa malamu okoti na kata magasin yibi kaleso bongo soki mukolo magasin wana zali moto na ebale moto na marque 666 kosuka wapi kaleso coupé yango na bana Nzambe Nzambe alobi to bima na kati esclavagisme ya pasi convoitise bomi biso convoitise ngalelo mama Kalanga mwana zali soki ebele bakenda bazinda bu bande ko babolingo ezalaki nini ki fanatisme Kalanga mwana Zaire bolo bate botika moninga sa gagner lève noso mena se school botala kabino moko botala ninga za kitoko botala mama na utuko mwana Kalanga mwana Zaire sa ande kitoko mama ba poilo ezana ye mama etumba quel poil bande ko babolingo biloko noso système yelima ya mai na kati ne bale impressionniste mensongère abi mama ndobo moneno biso to ko chayo yo ko kumbela biso batata wana ba na kati bale be pelouse wana batondi se mona kati atolo meke balobi mama yo ko memela biso batata na po ba ya zila to bongiso mopende bande ko natali se bino ndenge lima ya ya lambola kingati aso bimisana monoko ne biloko lokwa ba fulu ako lambolanga tango ngana bisaka bino na 2000 natali se bino elimo ngana kendo ko kutale na kati de bale est-ce que tango wana elima wana zaka ko buka kuna ba poya tata deni na mboka wana na Brazzaville est-ce que bomona ka RTNC la vati Zaire la kisaki bino elima wana atoba ko babi makamuni mama ya ko fondé leloyo bomona ki ete soki mama kokwe soki tata kokwe bomona ke longine na suki na mokila ne kuna na ndenge na simea lakini ngabande ka kolela bomona ki ete etumbae bande ko babolingo lelo zabolo aye banda 19 ans mama na bino na zaki kuna zabolo ake ko boma mutu te kaya boma mutu abebisa mutu na kanda na mona kite esaki be maloba kitoko mama Kalanga
olingyo koma boy, olingyo sala boy, olingyo mona boy, yaka o. Pesanga na droite, yo kamata pesi na droite, ya kamata pesi na gauche. Kende mona makamunyo so yo kyo sepelo lebo moni makambango, nga mama na bino na lobaki, moni makambango ya bien. Toko tala ka nzambe soka zalaka bena kufa. Me botala ngolu nzamba pesinga. Botala ngolu nzamba pesinga nzamba pambola bana Suisse. Bana Suisse ba yokaki conversation nanga. Eloko nino epusanga na luka nzambe. Eloko nino epusanga na se repentir. Eloko nino epusanga jusqu'à l'heure comme na trouble liboma ya kobelelaka Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la man caché puissant, il est Seigneur. Nandeko babolingo zabola ya motopamba, impressionniste et mensonger. Ako peso bisengo nyoso amukili. Nyoso yo lingyo kotongo, bako bengo prêtre, bako peso bakombo nyoso babengo aigle mabe. Bako peso bakombo nyoso bien aimé, mais tikala koyeba yango, kombo bako peso na mukili ezali en dehors de fils de Dieu, fils du Très-Haut, fille du Très-Haut ezalité. Convoitise bomi biso moi si nzambe. Ephésiens 4. Ephésiens 4, maman, verset 17 à 22. Ephésiens 4, 17 à 22. Bana nzambe za pasipe mawana tango toza en direct na radio mokimo bimba bana nzambe nyonso bakolanda en direct radio bozo déranger na ko benga boye na kati ya radio eza pasipe mawa na ebite mama soko bengi papa soko bengi obengi po dénoncer atako dénoncer o kata liloba nzambe nande ko babolingo eza pasipe mawa botala ka air ya ko benga nga mama na bino botala ka air ya ko benga nga mama na bino olobi. Mais maman, attaque au dénoncer. On dénoncer dans ça. On kati maloba nzambe moi si nzambe. Mais on koku fate maman. On koku fate nzamba sa moni position on koku fate. Mais non. Nzamba sa telemi ya koloba. Yo arrêtez maman. Kata téléphone renoncement nasima s'il vous plaît maman. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur est vivant de Konanga Komela Kinga Bandana Moï, à ça un problème très sérieux, il faut dénoncer Zabolo. Bana Nzambe, na Singibino Bolimbisi, Bana Nzambe, na Ebike Radio Bikamwa, Tozomo na Bikamwa, na Biso Nzela ko se repentir, Nzela ko dénoncer Zabolo, mais Boko Limbisanga. Na Singibino Bolimbisi mingi, na solo na bato ebele na Moï. Babisaki babi maman tout ça pour ça ko dénoncer na bina ko pesa bino tant beau dénoncer mais botala quand même to bandi message na minuit ce qui n'a teli espace ça na ko pesa bino maloba bozala calme on de kono saibi kaza touché ko trembler te bana nzambe mutu botala ko eba ete tant to sambela ka les dieux qui sont de les reins les cœurs nzambe otoloba les dieux qui sont de les reins les cœurs atala kaebaka tango yo lobi ko zo dénoncer tango yo sozu mo kanu wana ko bimisa ko kisaza bolo soni papa bandi feti na lola ebiki eko salema donc ko sala na ko banga te ki ono na matakaka non et puis bo sala kana bo kebi soki liloba na nzambe et c'est telemi nzambe abandi ko loba ndeko nanga ko kata nzambe maloba te po yo dénoncer nzambe za nzambe apesa katan alobi sikona tiki tambana nanga boko tabo dénoncer bota erto bandaki liloba na nzambe ezali moko un peu tardive to ça qui peut kaka ko bunda na bibundeli na biso na kati ya studio nzambe aza nzambe akotikala nzambe ata bana na Facebook bazoyoka kaka son ndenge ezali nango eza ndenge wana problème ezali nango te audio pe eza bien nakanisi nzambe akopesa biso temps nakanisi soki nzambe a permettre vraiment na nyonso oyo esengeli lobi peut-être tokokota na Facebook en live ezali puisque maloba na nzambe ezokita bana na nzambe voilà nzambe alobi boye alobi bana na ngai eloko bomi bino ezali convoitise eloko bomi bino ezali bisengo mokili ya tango moke moto akosepela zabola kokosa ye akolpese bilengi akopese limiema soki pe caresse soki pe boni moto alobi etumba ye nga natala lisusu bana na nga te natala mwasi na nga te nga natala lisusu mobali na nga te bandeko babolingo eza pasi pe mawa ezali pasi pe mawa
nakosenga na mama na ngai mama Agnès ozolandanga mwana na nga okozwa biyano na yo ebele nzambe alobi na biso nini mpona biloko ya mokili nzambe alobi na biso nini mpona posa nzoto mponga mama na bino nalobelaka bino butu na moi naza na mitambu mibale kaka nga nazalaki kotia mitambu nango nga naza kotia mpona loba ya liboso franga ya mibale mwasi ya misato moi je suis orgueil na mobali soko za orgueil te na pusana te mama topesi yo maloba Ephésiens 4 verset 17 à 22. Merci maman ko pesanga maloba totangi makomi na tata na mokanda na Ephésiens 4 tobandi na verset 17 na tango au nom de Jésus. Voici donc ce que je dis et ce que je déclare dans le Seigneur. C'est que vous ne devez plus marcher comme les païens qui marchent selon la vanité de leurs pensées. Ils ont l'intelligence obscurcie. Ils sont étranges à la vie de Dieu à cause de l'ignorance qui est en eux. À cause de l'endurcissement de leur cœur. Ayant perdu tout sentiment, ils se sont livrés à la dissolution pour commettre toute espèce d'impureté jointe à la cupidité. Mais vous, ce n'est pas ainsi que vous avez appris Christ. Si du moins vous l'avez entendu, et si du moins vous l'avez entendu, et si conformément à la vérité qui est en Jésus, c'est à lui que vous avez été instruits à vous dépouiller. Eu égard à votre vie passée du vieil homme qui se corrompt par les convoitises trompeuses. Amen, maman. Okoyoka. Par les convoitises trompeuses. La convoitise trompeuse. Oh, Shilo. Bandeko babolingo. Lobi toyoki mwasi na nzambe atangela kibiso maloboyo. Lelo tokoka susu Dorcas Victoire ako répété pe beta misete lobami kitoko la convoitise trompeuse. Bokoyoka etumba nano na mona peluza bote na tola mwasi mama ona wapi etumba mama karanga tango ngana na yo nakoka kabelo kola sina koti na Vatican na sina koti na lola Vatican kutute na salaire. Tata mo balanga bi mama na yo kaka lokwa na lola j'ai envie de ça maintenant mama ozawa penga bi etumba tato soka yeba kike ya kotinde na kobe akotinde na libumu ya ngubu bandeko babolingo cimetière la convoitise trompeuse tata bandeko babolingo tata tata ngana lobi na tata moko tata mama mwana mutando oyo ngana bi tata yo zokufa yo yebite ke yo soko kokanga malanga yo kokufa ekomi boni bozwi liboma to boni papa nalobi tata malembe alobi nanga bitika na kufa kalanga soki na kokufa nanga kasi na kokufela kane mosuni te abi mosuni ngombe mosuni ngulu etumba bandeko babolingo tata zobe tatangwa butu na moya alobi etumba mon peuple détruit par l'ignorance faute de connaissance et l'ignorance tire bandeko babolingo mosuni oyo za nango wana na ndako no yo poni oyo lingisa eza mosuni bomo yango na nzamba pambola bana nanga nyoso bazwi ba comme une expérience ya vie tango nazo sola na bana nga mususu nazo yoka oyo ko bima na mulongo na bango isu sala ngelengi ngana lobi nzambe na nga ye tata nzoka noza na bato oyo lobaki ke bako yoka pe bako so mayele bako bikisama oko gagner bana ndongo gagner ki enfant prodige bana nga nyoso mibali na osola na bino ba ebo sosoli mokili nzambe apambola bino nzambe pambola bino ndenge na bakana chiluba mukelenga nu joja nu twampanda anu lamika oki mwana mobala ko babi ma mère je ne sais pas encore le temps qui me reste plutôt je ne sais pas encore le temps qui me reste maman grâce je vais maintenant se mettre
au pied de l'Éternel, de marcher dans la crainte de Dieu. Tchochen. Bandeko babolingo tchochen. Bandeko babolingo richesse nde yango wana. Mutu a comprendre mokili. Mutu a comprendre il faut na vanda ndenge sengeli. Il faut na mener vie kitoko dans la paix, dans la discrétion. Tchochen. Bandeko babolingo soki zabolo ayebi position na yo. Et si Nathalie Sarabino Banana lobby, les grands secrets épais, la sorcellerie force, c'est la discrétion. Moto ce qu'on veut vivre dans la discrétion, et ça armement solide, efficace. Moto ce qu'on veut vivre dans la connaissance et la parole comprendre, volonté ensemble, c'est ça la richesse. C'est ça la richesse. Pour Moto comprendre volonté ensemble, à quoi ya kana piège il y a matungulu to ya tomate, to ya pilipili. Akokwea kanangote mokolo mo na vandi na oki yorgo ako solo na moto mo na téléphone abidi moi yebisanga olokoti matungulu combien aso pese nombre e bongo tomate combien e bongo pilipili ngabi tata yorgo wana ba code nini wana tango mwana mobalo eko expliquer nga code ya tomate na pilipili bande ko babolingo na matungulu ezala kinga terrible na fungoli monoko. Lelo combien de basi, combien de mibali bako lokota bango lokola pilipili, bako lokota motoloko a matungulu, bako lokota motoloko la tomate. Et tumbaye. Toyoki. Bande ko babolingo otekami okoti esclave lelo nakati na boule. Convoitise. Ezui yo wapi lelo convoitise. O convoitaki nani? O salaki nini bana na nzambe o konvataki nani o salaki nini botala mwana na nga mobile olobi apesi témoignage likolo ngomba aya vandi na centre mwasi ya malonga mwasi ya mayele mwasi ya veni lipamboli ebebo yele bebo yango lipamboli o mwana mobile boyokaki akoloba na bino alobi na tiki mwasi asalingi eloko te abimisi misola kundi tata nanga asalelinga nyonso esengelaki mwasi pe kitoko. Mais lima ya maya uche na kisasa boom na ba système na keibo pa oyoka kibino moko alobi na bino nini alobi na bino tango ka ya koti mwasi wana esili posa mwasi no bazala bomoni mombondo bato bakolinga babindo kya ya kolokanga mwana mobali o bandeko babolingo eloko nini bomi yelelo atike pa bénédiction ezalaki aweleli wapi gauche po tata lobi yango polele. Deutéronome 30:19, j'ai mis devant toi la vie et la mort. La bénédiction et la malédiction, choisis la vie. Pourquoi kalobi témoignage à mon ananga yoyo? Bande ko babolingo atiki bomo ya keiko zwande kufa. Kufa lelo tala ninga komi mombondo moba la valeur. Ako sala musala na ako gagner. Ako sunga pe moi sa botse bana misato. Na mboke pe bazaki abina mobile abi yaka toke na France et na France ceux qui ozana bana na France bana ebele ba ko sunga bana ba ko pesa bana wana franc ebele yaka toke. Bakomane na France abitala yongulu palo albima pe la bima wa na sala vinanga asa pesi bana misato lelo tatoyo asa wapi bande ko babolingo boko yoka oyo tolingi to sala toko sala te bandeko tokoti be tokoti boumbu na zabolo diable azali kokosa bana nzambe tango nyonso me bandeko babolingo bandeko babolingo tolingi koyoka nzakomba te tolingi koyoka tata te o toko comprendre ye ata soki mokete tata koloba butu na moya lobi bana nangayo donc victoire toko kene na lombango mama kamata Jean chapitre 8 moi c'est nzambe tangela na lobiso 43 à 44 bana nzambe to yoka makambo tata ko beta mbele lobi mokile ko kinena ko kufa bande ko nanga boyo kana no makambo ko sele makana mokili o butu na moyi na kanisi boko yoka boka ki mwana mobali ya mbujimai boyo ki mwana mobali wana tata na mwana mobali wana zalaki ganke ya moto moro président munene ekipi munene ya mbujimai tata na ki trafika mbongo yo wapi boka ki bana ne ya basi tata ko ya na Belgique ya mwana ne ya mwasi azala bi yo nangi ko muno na mobali te chema ko mwana ni mulu mato we wanyama mimi chema ko mwana kuti mulu mato
na shume pele dibike la même kan tato bingi kala kwanga soki na mono na mobali na ko bomo yo zale loko nanga na bote ke fonga mo na lia yo elengi no fonga mo na yo kango tata mo luba en plus boka ki mwana na mataki na ngomba atato linenge tata botisi mwana wana mwasi akina oh pardon tata tato koko kama tata mwana ndinga mo kete na lingala boka kindinga bundaki na lingala ne wana ya chiluba tata na ngai akamati ngai tango akei na ngai pa ya makango na ye boyoka kindenga koloba sans gêne alobi na ngai sekele kika ngai abi kamata ye ulala na ye boyoka kango bino moko mwasi wana andimaki tata na tuni question abi andimi kabali na bango basi basololaki na tata na ngai kala basi basololaki na kubenga mama parte na mbujima e banduku nanga balinga basi bakotaki kuna batubilaki bande ko babolinga katanga kombata na bikutanga kumbu ya tata na yote kutanga kumbu ya tata te kutanga te me konde na bakasai na balubo yo kakuna de bazoro bakamachibao boko yo kalikamboyo abi tata na ngai alubaki na ngai soki na sedi ikambwana na mwasi de na ladi na mwasi na ye na kuchikala izalaki pona bukuzi po pesa ngai bu chef usabe la pona ngai na bika baleki nga basi bako okay bana mobali na mina sanga abina mama kala kale umbuka kwaka akati nga telefone meme mukufeta sinu lwa nuku nulo kukintsasa meme mukufeta ni kumbusha menu osabe akotutanga kolongola nga minu eye wana yake bu boko kalikamboyo kaka ndenge basoda na bako kengela bako kengela simitiele basi wana tango bako ya troisième jour basoda batali bango babita babolole ya basi maître nzambe mutasa kotu kuna bandi déjà kupola basoda wana bagarde batuni basoda babi bino bokolemba tena fleur na kula kokomba ka simitiele mutasa kufia daya kotu kule histoire isidi me basi wana balaki koya balebi nani biso tokoya bena nkunda bande ko babolingo ko kalikambo tako bayena nkunda balobi maître azali susu tele tombo evide baya bo basoda balobi chocho kanga munoko beye moko maître tango bimeli bangwana na bible lobi ni ma bolongo na se mona na lobi nanga bini kupeta we mama kalanga ni kupeta mwena mufo mwena buloji ni kupeta kunchasa ni kutula meno e bonsoir na ko kango na kisasa ndoki na ko beta yo na ko longolo minu chochen me boyo kibino mwana katite ya esiko ya yeko matati mwana yeko mata alobi mama wani bikenga bwani mbanda lufu na kume okufa njimu mwana bangema nina boy mama na ya yeko kufa abongisi yena tatane bazonga na mama na kocha mama ne litwe bazonga na le bale mama na ye mwasa tatane wala warabaki na anga tamuka jeu boko yoka menebisa bino muluba mwana mobalo soki azui courage akota aya ko dénoncer likambo ba yoka kina beta kilisola tata wana ya avion muluba wana ya avion ningo lo bana mwana ne ya mobali bakei balongwe poto bakei vakuna na vacances soki anniversaire ante ko bango tata wana ko bana mwana ne ya mobali alobi ale anga ta mwana enwe umubaka kamata ndeko no amosho yo na lobi no bele kamata mala bakeko ko meka bo bakende ko meka ekomi bilengi baye bo jeme siko mwana bango akufi mwana tikali kwepa mwana ya mobali azo bake neve nanga ako bisabana na bi oya zalaka neve nanga mwana leki nango akufa nzoka ye mutachaki zemi boko kalikamboyo bande ko babo lingo boko yo simba mutono bi na yebe pa ipase ko utate bande kwe na kosuka wapi nzambe o na yebe pa ipase ko utate yo papa place passe ko utate ndeni yebisanga okoyoka pasi okoyoka epai passe ko utate bana na nzambe ya solo wana oyebi place passe ko utate oh Shilo bana na nzambe eske boza ko yeba kezaba ndeko moko alandi radio bikamwa avant tera benga lobi nga mama grâce na belili libumu o bino bobenga na baluba munana ngala bi munana ngo ebe onde na bi mwasi nanga c'est une kasayenne anaza ne pas watoko benga yo biso na ye mama na ke bo hôpital nyonso na ke Grande-Bretagne na ke Suisse na ke France
na ke Belgique na ke États-Unis eloko te bazongi singa na mboka na kene na mboka ba ke tamusu biloko mboka eloko te mais na koti na radio bikamwa mama grâce na kolinga mwana mwa mobalo suka olanda nga yemoko suko zo courage papa lobi kota o témoigner eloko yo na koti na radio bikama mama libumo eko vimba ngondenge batali partout na ba pare ba set examen malade tema na la microbe te loko te libumo eko vimba kango mama na eko comprendre loko monga bi eloko nino eko comprendre puisque c'est un laboratoire 10 mois na sa expérience ya makambo bele yebisanga boyebi makambo yebisinga tango ya kepa ya nganga il a fallu que ça la na choix a kepa ya nganga balobi ne papa awa yo faut pona nganga na Brazzaville est toujours ya poto Tidiane nazo tanga comme on puisque tanga nga comme Tidiane parce que ngana ebi Tidiane très bien na banda na Tidiane na Kinshasa na bon marché on a botine nga ko kende na Brazzaville wana na poto Tidiane alobi na ye bon ozana mwana sina ko bota auti ko bota mwana 6 mois yo likambo yo ko kamata kasi mwana wana yakana yawa aleka soki mwana ko leka te bo yo ebisa biso na soso na lapin bolanda nga très bien bande ko babolingo o ebisa biso na soso na lapin na pigeon biloko misato yo nino yo lingi yo lia eko ute pa ina ote eko uta kuna l'essentiel yo lia yango eloko eboso to ebiso mwasi na ko bota lisusu te tango yo ko leloko na ko lia ngo mobimba okolengo mobimba pe akokata te osimbi yango boye ya mobesu ozotafuna mutu nango chuku nenge basimba kalipa molai wana ya okolio kokende malembe choko silisango alors na sala ke loko wana mama epa marabu bakata ki kingote marabu asuka kaya tourner lapin wana a tourner ye mutu tango a tourner lapin akufi kaka nenga se ko mama na bandu tebi lapin sana ba poala lobi mama grâce na le po pesa kinga mwa mai moko bonalia na le che komi na kacha mwa makolo na bise qui est grave lapin ngo se kina mwa makolo ya kiloko mwa manzaka mile nyoso na tafuni na lia siko tango le suka kine na bite tango na le apesinga maebele na fandi wana mo ba demonstration sala kinga lokola ni nango butu ko lenga linga manya kamati mpeso pelinga ba maya kamati ba poso mo kwa zipinga tiesili na eko reprendre apesinga ngo zo kine pa no à part mai pendant 6 jours et le comme surtout pas nommer la ka mai kokate pendant 6 jours bon de simanango ozonga tango yoko zonga bande ubabolingo mwana mobali wana zongi na kati ya maranda kwa marabwe pa ya zalaki alobi nga mama nyawa na bisno batanya la pe wana abimi ye na simandenge tokene toilette kaka mobimba ndenga aliaki ye pe la pe wana bandi oloba azu pe bomo boko mona likambo muto tafuni la pe pe oye ko zonga la pe abimi yone to tsumbi ye ya mobimba pe bakamati susu la pe wana ba pesi okende na la pe kende na la pe yoko sala le côté bomba ka ikanga mo isika bien mama bongo na pese biloko ko le ko pese le côté po ko senga te pa ko zalanzala te mukolo la pe wana ko bunga ko tuna pe le côté boko ka likambo yo tango mona mobala lobi na nganga na bini me tata mais la paix wana yo sala ki système wana la paix wana kasi yo me eloko ezo na libumu wana kasi la paix pour libumu vimbio eko tambola ko eloko na kati lokola mwana mais la paix ngana tulenga bitata tango yo sali bobombi la paix omona ki makambo abi mama na muni makambo naza moto oyo mama grâce suna bina kutana no oyebinga très bien na ko biso kaka mo référence nanga na leki ministre na l'équipe a directeur entreprise pe nazala ki vice gouverneur na Mbujimai oyebinga trop bien na koyebi so le côté surprise lokola na lobi to monana to ko monana no mama grâce oko mona ngai okoyeba ke naza nani boko kalikamboyo moto ake ya sali système oyo bandeko bakabati la pe babi boko la zala ne nda kupendenge la pe limwaki ya exercer ba makambo oyo nyonso e melelo tokolo balabino mbula domina moko tata libumweza be ya kovimba libumu ya kovimba pena mwasi ne baboti lisusu te munana ndenge libumu ko vimbe wana bande boyebi ndenge bano babelaka maladi wana bande ko ba lingo libumu vimbi moto nsoka libngabi tata likambo yo sakoli wana nde yango wana o boko tabe mikolo misato bolomba lomba mawana nzambe molonga nino asunga yo lomba mawana nzambe bongo ngana ko bondela mai okomela
tata na biso soki nzambe asungi lobi azo système économie sato na ye pe akomela mai nzambe asunga ye nzambe asunga ye atatola monene na nzambe bokomona likambo oyo bandeko babolingo bomoni lifuti ya zabolo ndeko nanga a exercer ministère tata wana azalaki na mboka wana ya mbujima bandeko vice gouverneur tanga longwa kuna baramo banomaki ministre kolongwa na vice gouverneur aye ministre comme na entreprise itina ya ba pétrole na ba wapi lelo yo tata ye wana salaire na ye difu ya munana ozwi nini na tango zela nzambe apesa yo otomba o nzambe apamboli yo nzambe akokutana na ye bana na nzambe akokutana na ye ngana na ndeko na ngamo ya mobali na tanga kombote ya mboka na ngana Kasai occidental ndeko na ngabolanda très bien bazalaki batomi bale o mokonzi tango akalinga kati bango premier ministre bango nyusu baki bakasai bango mibale ndeko na ya mboka na ngana Dieu ngana bitata loko le komi tatonnage toyo kakuna kyo ekozala yo bi ekozala l'autre menga nazo senga na tata e yakato kende kebe yakato kende pana kebe asala minjengele kwe tata wana ponyo kimongo bikalanga wetu ndenge zali kitweto kebe alobi yakanai toke parai bandeko babolingo toke pa kebe asali système makamno so asire tata na lobi yonde ndenge zali kende makamno so yonde bango nyonso tumi bazali ba professeur bandeko babolingo oyo mosusu wana tikala kipe yepe na ndenge netusa bango nyonso balela kukurutwaka bango po baza bandeko nanga tokosolola ka ndinga moko nakesi kwepa o mosusu ye bango nyonso ba professeur nakepa o mosusu ngabi tatoué wambibishi tozo kangunu ta mosusu l'autre ta mosusu yoko lobani o wana répondre ngabi kalanga na biso bosiko lobana ngwale ngo balinga bi tatae na ekotalo pona biso yakatoke kendo simba mwa ngengenge makambo bobala lisakate yo mo yebi kuneza pamba te yakatoke toke na ngabi yakatoke na sibiti mususu na memie pa kebe na Sénégal mais o mususu na sibiti alobi na ngabi pona salani abi moi je suis professeur à part en dehors de professeur Soebi qui en a zali mon consumonel na portefeuille tout ça je vis bien tout pone na kino sima biloko ça te bongo classe on na tanga ki anini okyo bande ko babolingo ko kalikamboyo ngabi zilo ko mona maya misu okolelo ngana ngina la kisoli kamozila atuninga bibongo l'autre kuna ye paso kina bagrigi ngana bingana ebi makama l'autre te ngana ende pano yakatokina na sibiti awatata ande ko babolingo sibiti ndakwa mikuse bozokota bozobunzama tango boko mona batata bazabolo wana bavandi kuna na occupation bako sepela ti lelo bako kendo zinda na banda kwa sibiti bande ko babolingo tata wana o mosusu wana lobi nanga no kalanga wetu tshena makubwela kana mubinto habito abi je peux pas le faire c'est Dieu qui fait tout ngana salate bande ko babolingo boka likambo boka impressionniste mensongère tango gouvernement pakpa bu oto kine kune pana kebe premier ministre dana na Nzambe l'impressionniste mensongère ndeko nanga est-ce qu'avant d'akina ki premier ministre ngwa mbula mobimba etumbae ande ko babolo boum likambonini lisusu tata likambonini balongola depuis 14 na moi makasi bakitisi e boum ba ko kamato akolo bananga lobi non batie ye pe aye ko tikala ndeko babolingo ko kalikamga bito zongela obe kebe o tango to zongela kebe to no tuna kebe to lobi tata yo pe oliaki mbongo 1000 tukumitano 50,000 bongo tata wana e bandi boni lisusu ekomele boy yo ka moto wana ndenge akoloba na biso lobi mais non ngana sala ki eloko nanga bomona kite lembo nanga yango ne kukisamaki le reste tango bino bokoti kuna na makambo na bino ya politique to éviter soki pe boni tata soki yo kende ki pe osala ki boni wana sta isusunga te oyanga likambo zala ki kake makambo kweya yo mata nga sasa ki kamulanga bomone pa izabola za limité lelo bato bako boya nzamba pambola bango ba évoluer bien lelo bato bako boya lipamboli efficace ya Nzambe bako kende kolanda zabolo lelo tata yo wana vandi okolela mama yo wana vandi okolela ndeko nanga depuis bakola kayeti ndenge makama deuxième république kesuka ni ministère
ni atika lobe ndenge wana pa lere nga na fuka mana lomba nzambe na pinzambe limbisanga pona kumbaki tata wana na kufa ndeko nanga boko yoka makambo yo tala ndenge zabola kokosa ndenge bauti kotangela biso buku na mwasi na nzambe banteko babolingo nzambe alobi la convoitise dans les touches. Combien de personnes il est là simbi ba touche Nicolas libisengwa tango moke. Moi c'est dans Nzambe Jean chapitre 8. Autant déjà maman, totangi Jean chapitre 8 43 à 44 totanga qui? Non maman. Tanga maman. Merci maman. Tolvi Jean 8, Tobanina verset 44, Nathan au nom de Jésus. Vous avez pour père le diable et vous voulez accomplir le désir de votre père. Okay. Il a été meurtrier dès le commencement et il ne se tient pas dans la vérité parce qu'il n'y a pas de vérité en lui. Lorsqu'il profère le mensonge, il parle de son propre fond, car il est menteur et le père du mensonge. Et moi, parce que je dis la vérité, vous ne me croyez pas. Qui de vous me convaincra de péché? Si je dis la vérité, pourquoi ne me croyez-vous pas? Celui qui est de Dieu écoute les paroles de Dieu. Oh, je sais. Vous n'écoutez pas parce que vous n'êtes pas de Dieu. Le juif lui répondit, n'avons-nous pas raison de dire que tu es un samaritain et que tu as un démon? Maman, souka na combien bolimbis? Okusuka nuka na 44, c'est 43, 44. Ah, merci maman, bolimbisi. Bolimbisi bananza. Bandela ngo disusu maman, 43 à 44. Merci maman. Pourquoi ne comprenez-vous pas mon langage? Parce que vous ne pouvez écouter ma parole. Vous avez pour père le diable et vous voulez accomplir le désir de votre père. Il a été meurtrier dès le commencement et il ne se tient pas dans la vérité parce qu'il n'y a pas de vérité en lui. Lorsqu'il profère le mensonge, il parle de son propre fond, car il est menteur et le père du mensonge. Amen, maman. Banana nzambe boyo kalikambo yo. Toyoki mwasi na nzambe Dorcas Victoire atangeli biso likambo bandeko nanga clair. Atangeli biso likambo bandeko akokende gauche te ti le lot zaboro amoto na lokuta. Bandeko babolingo zaboro amoto na lokuta. Nakena mboka ya Allemagne nakutani na ndeko nanga moko ya mobali. Na ebite soki alongwa ya lobi nanga salongwa na sorcellerie. Asalongwa na sorcellerie bandeko babolingo akoloba nanga nebisenga na lobi tata omoni makamu nazalaka ko yebisa yo na ko bisonga na bitata boyete oko bebisa bana no nyoso tu ya basi boto balisa bango mibala ténèbres ba collègue no bandoki bana nyoso boye misatu ya basi tata na lobaki no tikata mwana mwasi moko tikata mwana mwasi moko makambo to ebite ne ko sukela biso mwana ta moko ya mwasi asunga yo alabikala na biso ngana boy ngai na sina pacte nga bana nanga ya mibali bakobala ka ba sorcière onga mona kobalisa bango ya basi bakobala ka ba sorcière onga mona kobalisa bango bana na nzambe fungola mato yo moto kolela nako suka wapie nako kisi 60 mobilité nako suka pili bana nyonso na kenda webeba na kenda beba collègue nanga na kutie na Allemagne awasa kokisi il faut ça soit ça tana ba 70 ans bana nyonso misatu tango moninga zo ya mangalo bikala nga wetu na tuninga bibona bimi bale basi bakufa mama bakufa ka bebongo mwana te mobilité o mususu na ko bundala bundane na ko lobane ke banzambi ako yebisa mwana ne mwasi ke banzambi nga bimi oko yebisa mwana no mwasi ke banzambi ndenge nini papa yoko ko benge to fandi solo bi mama omoni ndongo zala mwana te libala te ngana kabayo deja na balisaka yo deja baka bana nga bo bala ka ba collègue nga ngana zutu na ndeko nga na bimi papa yo siko ko kamata bana babala ka ba collègue no ndoki intérêt no nini ona lingite na ko sala pacte bana nga baza il faut bazala kana kamoko nanga mais yo buti bana papa boko okali kamboyo
bana na nzambe boko kalikambo yo lelo tata nazo souffrir nzoka nde balobi bana baza bénédiction mais tala lelo sentiment ezali lelo na kati na bato moto a préféré lelo alobi nga papa nanga pour papa nanga na kokufa mobala koloba na alobi mama to fungola nano miso mwa wana moto tala na tata lo miso ndenge ko beta betonga na komona tata no asa clarté Yvonne wani nzambe akubenisha mbombo ni meme njimku mwana puju mungeza sini mamu mbombo mukelenge akubenisha mbombo Denise mukelenge akutwa mpanda po bana nanga mibalona kotanga batelemela batata na bango batel kutu Denise ko tuna ngabi yibisanga na ntanti pardon bozala kina papa na kata système te ya zako telemela tata le boy alobi soki okosaka nanga na ko bomo na ko chombeli na ko pasolo mi sopondoki obota kingai ya solo za papa po bota kinga mais bon dokino pa inanga te omona tata na zo ya zo tunanga kalanga na biso mais mono ko telemela ngabo ayibi makambo ndenge ngabi papa kene kasi bosila na kunati ayibi makambo ndenge yepa ko takuta bonga ngati lelo na mwana na kotuna yao ngabi mama yebisanga uza ko yebandeni ke papa na ziki na système wana tala mwana mwasi wana akende kokota na ye na bonzambe atala lobi non papa o il faut na revendiquer na papa oyo nako betete nako fingete me nako marcher na kata makamuno te butu no so mona ko bimisa bana boya ko lekanga na bibelo nako pambola bino eboya bosala boboya bomela mayoyo bosala bo ya ko telemela tata ne mwana moko sobo matata moko jamais vi abi papa ngo kolonga nga jamais nako mela mai no te pe ko kata nga lo nzaka na ngo ko kata te bande ko lo bakata bango manzaka lelo ikeleve sukina manzaka bazala kata tombo ndeko nango kimi kindo kia famille na bino ye na poto ovando lobi etumba ngana sina kima batona na bima kuna oza sir manzaka na basuki na ko leka na sama kolo oza sir ke yo za na poto oza kuna te mama tata kanisa malamu oza liboso laboratoire yango yo kanisa malamu système ni ba ko sana na tata no tango zaki na 7 ans tango zaki na 8 ans tata yandoki na kobisa bino tata yandoki mwana azalia wako yoka nga mbombu Denise tata na ki collègue na kata sorcellerie bozo kama kamboyo bavanda ki wana na kati na mboka wana bako benga omonga fula wana pembe na masanga mbila tata na tonganda kwa munene wana bana ne nyos tata na zaki camarade nanga intellectuel professeur na université kalanga wetu bana banika bena moko ku mulu ma wa pabulo bafto bena nga bako kine pa mobali moko te ya mokilio ngabi tata boko chuma kina mobala mokilio te pasala ndenge abi atami bana mokili bazwa bisiko botala tata saka matiyo aloboko ko kine pa mobala mokilite ngana moni nenga zoboma mobali ya mwana ne ya mibale ako boma mobala mwana ne mibale na colère penza réunion boy tout ça la lobi nyeyeu akamati soki ezala ke loko nina ngwana bimisa tie na nzungu mwana mobali wana kufa boye bande ko baboli malade à 6 jours mwa mbala kei tata wana sali fete a sepela le bien pinje mwana nuju fingana mwana nanga ifo azonga paranga papa mais mwana yeko la sali médecine asilisi asupe mobali ne papa mobali ne basali ne ingénieur bon likambo nini abi ifo azonga bana soki baza mutu makasi bakende bako zonga kaka mais yo ye na poto olobi na za na Belgique na za na Hollande na za na Paris oza silo oza na Belgique oza na Paris oza na Hollande ube osali kuna na katena ndako tata na yo kuna na monga fula soki monga fula soki rigini oh Yesu Kristo masia mwana pate Dorcas Victoire kamate la biso Jérémie ekozala malamu mingi mama tosoki na lombango te limbisa mama oui kamata na nu Jérémie lobi kitoko mingi nzambe azosenga to fungola motema to bimisa mbindo to dénoncer zabolo ndeko nanga benda bilili na yo ya bomwana tango yo okokolo kokisi 9 ans 8 ans kamata sko âge ba 13 ans nini eza koleka na bomwana na yo tango yo komungo zwa ba copain wana baza ko salonini nzolo ko nini bakata ki oma poussière wana ezaki ya mwindu bakati yo kama pota bate poussière ya mwindu oza malade awa ya buka oza na malade awa ya pema moi c'est Nzambe na pesio maloba Jérémie. Merci maman. Tobi Jérémie 4 verset 14 n'attend au nom de Jésus. Amen. Purifie ton cœur du mal, Jérusalem, afin que tu sois sauvé.
Jusqu'à quand garderas-tu dans ton cœur tes pensées iniques? Amen, maman. Ok. Sukola motema na yo. Papa, Papa. Sukola motema na yo, mama. Mama, sukola motema na yo. Eza pasi mingi pe mawa. Pasi mingi pe mawa. Tata lobi titango nini. Titango nini yoko bomba pasi pe masumu na yo. Tata zo bele la butu na moi. Alors nous avons péché contre lui, contre le Seigneur, contre bien-aimé. Isana mama sumu moko oyo na kosa bino te bana na nzambe oyo il faut kaka nzambe ye moko. Tango ngana bana bino na lobi sorcellerie familiale eza suka na mabe. Parce que tata ne wa kamati abalisi yo. Tata na wa kamati abalisi sur la ténèbre. Yo mwana na puisque oza makila na a sacrifier yo. Et bon tu connais ça problème en nzambe. Oui. Nzamba kokota dika mwana ndengeni bande soki yo sosolo longoli sentiment. Otala lobi non, il y a quelque chose qui ne va pas. Il faut na kota bozino na tala kata origine libota nanga libala nanga ezaki kombati. Maloba papa nanga sa koza boye. Esengeli ngasiko na luka bokangulame. Kokangulama. Nzambe nanga na ebilisu muni na saliteo. Tata na salaki sacrifice tiko na kati esclavagisme. Papa non salaki sacrifice atiko na kati esclavage Bible koloba. Moi c'est dans Zambé kamata Lamentation 5 verset 7 à 8. Bible koloba bien-aimé. Les lots continent na kati esclavagisme mi bondo la tibito to skale garé. Rien ne marche à cause de quoi? Mais revendique-toi. Osana kati mon bondo. Osana kati esclavagisme. Mais Jésus-Christ croit wana ya mataki ya nini? Malobo ya zobele na mutura moi na kati radio bikamwa. Mandako babo ngo bato bangika reçoit mais yako mwa kala ka reçoit. Tango yo zo recevoir nini? Ele tango ye na turu na zo nini? Mwana moya mwasa benginga lobi mama nanga na kindiki kosambelisika moko baye na ndako na babi etumbaye. O ndako yo sombite ndako ezali cimetière, ndako ezali bozabo ndako ko réclamer ndako caméra. Suko na sala ni bato na Nzambe na bimao yoko bimao yoko vondo ko banda via zero na bijou no na elamba. Nyoso tu na mutuka na ndako yo pesa Nzambe. Ndako babo lingo pimo bondo ezali. Bo soto ezali, mbotaka ekolumba. Boko biki sa moto abima kuna po ya bika biro boka matasko bimbondo na solo bo pesa nzakomba etumbaye mama okokita kotuna te etumbaye biloko na bosoto na kamatasu na pesa nzakomba za moto na peto nzakomba ne mokolo bande ko ba okokita kozwa ta mayele te ne loko oyo lelo mwana mwasa kamata ndako apesa bijou na ye biloko nyoso na nzoto na sapato balobi kendo ko bandela zero brisement tango ya salebe loko pa tata wana batona babalukile balobi mama yo awate mombondo no kende nango kuna kendo luka délivrance no bondoki no kendo fungwa makuna o ndako ese kenda cholilo bituke ese kenda cholilo biloko no sose kenda boko mona likamboyo botali sabiso de Genèse Apocalypse wa pepa imasi ya mwana mpata ya lobi kalanga biloko no sose ki ambimbondo abondoki ya banganga na bamazise ya bopesa nga Nzambe o yo bika pesa longwa soki yo kaboni na biloko nde yo bike pa iwapi o bandeko babolingo epai wapio Nzambe alobi longwande na kata systeme bebi swe memi ona pasi mwana nanga yaka yo molimo no soke biki biloko no soza nango pe biki o tango yo komi sanctifié Nzambe asali yo miséricorde biloko wana nyoso zabola kana eloko te biloko eza Nzambe nyoso bikomi biloko bya sika moto aboyi kotosa Nzambe moto akomi fanatiki ya moto moyibi oyo moto akamati maloba na Nzambe misata tiela monoka komo kenango na komi mosakoli reçois oko kenelobi mputwe bango nyonso nakomona wa boko luka ba visa bolekawa bato bayale yamba voyage resila bina komona bimisa faranga po ete bosu oyambi voyage wana te bomba bakina sambeto mais nzoka ndenza kombalobi na tiende bomo yango yo bojwa soki botosi bomo yo botamboli nango bomo yekiti pe monani oh Shilo mwasi na Nzambe na pesi o maloba mama
Merci maman. Totangi na mokanda na Ecclésiaste. Bolimbisi lamentation de Jérémie 5, verset 7, totango au nom de Jésus. Nos pères ont péché, ils ne sont plus, et c'est nous qui portons la peine de leurs iniquités. Des esclaves dominent sur nous et personne ne nous délivre de leurs mains. Amen, maman. Nos pères ont péché, ils ne sont plus. Et c'est nous qui portons la peine de leur iniquité. Les esclaves dominent sur nous, personne ne nous délivre. Mais, personne ne nous délivre, mais, parce que nos pères ont péché contre qui? Contre Dieu. Parce que Yozama Kilana, Nzambe mona kata buku alobi, tata non de Nzambe non. Ana droit na yo, Ozama Kilana yi. Tango ya kamati ya kabiyo ya tekiyo. Ya zali susote. Boko yoka. Siko likamani wana nana kolongelo likambo yo, karaboye Yesu. Parce que nos pères ont péché contre Dieu. Parce que nous avons été sacrifices. Nos pères nous ont sacrifiés. Ils nous ont vendus. Maintenant, qui peut intervenir à leur place? Si ils ne sont plus, il n'y a que Jésus-Christ de Nazareth. Et le bako na moto. Peye songo po ya bako lo na kata système onyo soze. Yakana noza muninga eti. Yakato sa esala ne alliance. Bandela nouvelle. Yakalela sosola. Tango yo sosoli yo bi masia nga eteo. Ngana sosoli po tata na nga ki na droit kote kanga mombondo elati nga ne masumu ya Adamu na Eva koko nanga tata nanga. Banoko nanga menga na yende na bongisa tango yo bongiso se repenti masumu batata no ya bakoko l'origine ni ayo moko pe yo bandi alliance nouvelle na Kristo okomi ne lembono komi mopeto lame ya kiti ya kwe isi mimbondo lo boko na moto tata yo kanisi franga wana basengi yo 2000 euros 3000 euros yango de kangolo lokutao bana na Nzambe lokuta. Lokuta c'est lokuta. Yango na bana na Nzambe. Nakende kolobani. Moi si na Nzambe Dorcas Victoire. Kamata Psaume 51 tangana na biso 3 à 9. Yango mutejo ke no mema biso mokando na prière. Psaume 3, pardon maman. Psaume 51 verset 3 à 9. Après, au Kosoto, Kotanga 10 à 16. Mais Tanga dans le Psaume 51, verset 3 à 9. N'a pas sur Maloba, maman. Merci, maman. Kopé Sanga Maloba. Totang Psaume 51. Tobandina verset 3 Natango au nom de Jésus. Oh Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté, selon ta grande miséricorde. Oh Shilo. Efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Alléluia. Car je reconnais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul et je fais ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Amen, maman. Bandeko babolingo koyoka. Boyoka ndenge David azako kendo kwa liboso na tata pona kolela. David azako kendo kwa kolela mai na miswe. David azalaki kolela. Tango nyoso oyo azalaki. Kososolake abebisi mombondo koti passe koti kufe koti minyoke koti. David azokendolela. Ako kwea na makola tata lobi sukolanga petolanga kangolanga. Sikolanga mon santo na Israël. Bandeko les grands secrets de David, comme Dieu dit, il fait grâce aux humbles. Tata na ekolela mimbondo pasie bakriminga na sali obondumba na sali oboboye o. Tata, soki okosukolanga te nani? Soki okobikisanga te nani? Bana na Nzambe soki yoko biki sangate nani, soki yoko kangolanga te nani, Nzambe nanga kangolanga, Nzambe nanga sikolanga, bana na Nzambe. Mama bana, Dorcas Victoire kamatela biso 10 à 16. Boyoka, bandeko babolingo sima na boleli ya mwana na moto pa ya tata, bokwei na makole pa ya tata, baluki na mabele pa ya tata, toyoka. Dengenini David
azalaki kokoba na tata na ye ntango azalaki kozonga na makolo ya tata ne koya kolela. Merci maman. 10 elobi, toi quand a Psaume 51, verset 10 elobi, annonce-moi l'allégresse et la joie, et les eaux que tu as brisées se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, créez en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton esprit saint. Rends-moi la joie de ton salut et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent et le péché reviendront à toi. Amen, maman. Amen. Bokoka. Est-ce que ne sika wana vraiment ngana koki kotia commentaire? Bana na nzambe boyoka bino moko ndinga na David bandeko babolingo liboso na tata. Boyoka ndinga na moto azalaki roi. Akina bibundeli, alaki na armée puissant, azalaki na tout, mais boyoka ndinga kyokweya, ndenge ya kolomba tata na. Bongo malobo bandeko babolingo, tata tika ko réagir. Tata tika ko sala, tata tika ko mimonisa. Yango na bana na nzambe sans plus retarder. Nako senga na bino toke na mabolongo na biso na se. Fungola motema na yo bireme. Boyoka ba témoignage nga na pesa. Boyoka ndenge na uta na pamplemousse na kati ya voyage pona koya ko pesa moto akamate adunde yango bu ya kanisa ki malala na sina chaka musini nzoke loko na sabongisa ki mombondo ale pamplemousse 4 jours après comme gorge loko memiye etonde vandi na kati na mongongo bu. Mais bande ko babolingo ala kina likambo moko na sina témoigner bino likambo tango mwana mwasi bande ko babolingo aye ko sosola et loko ekoko zala nina bande ko tala mama na kina likambo na kalanga mwana zayi ngana cheke mombondo wane vande na kingo libela tala bozo bangana salita mwana mwasi ko régler na ngali kambo wana bande ko babolingo tango régler na nge sili ngana kanisa sili loko na loko set otala lokuta na sabo le vanda ki na mongongo na ko tala mwana mwasi ndenge boître soki boître wana vanda ki na mongongo e baby si e forme longi na ko sepela ka bande ko babolingo menzo kande tango aye ko sili sala na ngali kambo ale mbango ya ki oluka nzambe ba repentance ale bien aimé boko yoka ndenge loko ya ko limo mwana mwaso bum e olongwe na kati ya mongongo Jésus Christ Seigneur. Bande ko tala pasi na origine nango ndoki asali likambo asali na nguya te. Ndoki azana nguya te bande ko babolingo. Azana nguya te. Ataku tusoki oliaki musuni ya moto. Bateka ki yango kamundele kaka ndenge toko lela tongo midi pokwa. Toko lela mawanzambe toko mela makila na nzambe to. Bande ko babolingo mombondo utaki onatina ni même ata suke zali origine ya libotano tatano abalisone na utuko pesa bino témoignage ya collègue. Bande ko babolingo makambo ko lobela bino ezebele. Mokileza na kati ya koko so mokile na kati ya pasi lelo bato bakomi kokeno kamata mbongo pona kopesa nzamba biku nanga na sombi bestrima kunanga na pesi mbongo me pesi mbongo sombi bestrima bimisi tu oboy tatano na mama no puisque balobaki no kima lelo vino eza wapi tala sikosi mana kosala makambo nyoso vino eko changer. Jésus Christ elle dit vous connaîtrez la vérité vous affranchira tala chemin na ningi to tambola po bobika chemenga na lingina bande ko babolingo na kanga noko na na kati na lopango na faire souffrir na frapper noko pe kutute bazebele na kotia mutu na ngabina 6 franga ateka banda ko ateka mitu kati na maboko pamba soki kutira maboko pamba bongo na liaye le riozo kanisa mutu wana tika na maboko pamba ba ina ne ba deza ba 3 ngana kena ko situka e panga na tsaka noko na lopango tongo na tindi ba garde ba kene ko kamata noko na ane wana ezalaki ya liama tant bakina ko lukata ba wana numero wana noko nanga e monana te bande ko babolingo noko nanga situ sakingai e panga na tena ferme na kanga na prison na ko zila nzoka mwana moto hasabi maki mbanga ko kutana na nzambe idausa tango idausa yena kata kishasa premier voyage idausa nzambe idausa bimisa kata tanga na kata lupango wana abimisi noko nanga na kata lupango mwasi na lobi yaka toke neto se repentir yaka toke no le na moni Nigeria moko ko lobana la va d'Isaïe ba ko interpréter na lingala lobi aye na nzambe alobi ko bande ko babolingo
bande ko babolingo nzamba bikamwa ko ganga alobi kulo bikoneza ofele ezande yo yebote kama kiwa posimba makiwa posala kinini oleka kiwapi yango na bana nzambe mingi ya koloba ezalite sans plus tarder ngana kusenga na biso banso nanga mama la binona biso banso tokena mabolongo tokokenela mabolongo bana na nzambe tokende kolela tozana kata repentance tokende kolela namuni ndeko nanga okomelinga nalingi natali shokanga motema lobi ezali mokolo monene bana na nzambe nakotika ta 1 heure du temps pour na bato bo se repentir nakotika 1 heure du temps lobi nakozana message kaka 30 minutes nakotika ta 1 heure du temps bo banda ko se repentir yango na bana na nzambe lelo sengela kina lilobe kweya tala lobi bande ko na biso to pesa ki bango mo atambi bo mona kindenge ba ko sopana notre rédempteur est vivant to vandi kimela lobela nzambe na likambo mon santo na Israël kosina libota na yuda nzambe merci papa pour la okisa mwana likola mwana no moko na moko. Merci Nzambe pour la kolongola biso na kati ya condamnation ya sorcellerie familiale mon Dieu. Merci pour ton embrasse qui n'importe. Papa lelo to baby samina ignorance kolo. Liloba lelo bito yo ki onzambe. Tolombi mawana nzambe. Kolona koloba no nine tanke mo umbu na otata. Talabana na nyoso po bakiti mabolongo na ngongo Seigneur. Talabana no nyoso nzambe zabo na condamner mokonzi. Merci papa. Mingia kolobeza te umtoloba kinanga papa otinenga kenena mokilo kineko dénoncer diable mensonge ne mwana na moto ya kondima na nzambe akokangolama mo santo na Israël merci papa pour mwana na moto te oza mwana na moto te pour kokosa nzambe na zala kondima te to kangola mi père de gloire na lilobo ebimi lelo nzambe moko na biso mitali kati na nzambe moko na biso mitali papa totali sorcellerie familiale totali nyoso nzambe quoi condamner biso père toleli pe mano sali okangoli biso mokonzi merci Seigneur tola lokola bakufite nkolo zala na biso lobela biso solo na biso père bobele yo pas dante pas de sorti mwana no moko na moko zana sema pipi nkolo ya no la banano no sakata monda tie ba kretio bazuluka boanya pe solo no nzambe merci mon santo lobeza nkolo monene père intervention rapide moko zela kokamba papa bomba mwana no moko na moko pesa banya nzambe lobiso itoko kota nkolo toko fula susu mitema na biso moko na lobi toko dénoncer diable debi ke moko na lobi ko za su journée monene o fete za na lola pour atina no mokonzi merci papa o limbisi biso peto biso la makila no potie kombo na biso na bugu na bomoy toko bangelo kote papa e ana moye yana butu Jésus Christ Seigneur papa ozali malamu to futa yo ni nzambe to pesa yo ni mokonzi yangwana ngana benga kuna bioza nguba na benga kuna bioza lelombe kumama santo la maneto la mano papa kumama santo la maneto la mano liziba na bomoy kumama na Yesu matia kumama na mokozi na kokama alléluia Jésus Christ Seigneur notre rédempteur vivant la man caché puissant akeko pesa bino bambote ebele lobito kutani biso banso bana na nzambe na tango na Schengen ngonga ya Schengen bana na nzambe biso banso kutani na 22h 22h00 to bana lobi photo sisano kibana na nzambe e kozamana mutozo bana 27 tozo sisana minuit bo bande ko na so bayo kite to kozongi sela bango milulu lobi na 22h ya Schengen 21h ya UK lobi kozamokolo to ko bondela lisusu Nzambe azwaloko munzambe apambola bino bana na bino banso bayeboza ki branché na ngonga oyo en direct de 3W Radio TV Bikamwa en direct de 3W Radio TV Bikamwa nazo senga na bana na nganyo sur Facebook ce que je kokoso bomunike kati boko tabana mona radio 3W Radio TV Bikamwa tozalaka en direct ezala mbala moko en direct na Facebook na Radio Bikamwa tokotanga na 22h30 metandi ke Facebook e banda na retard yangwana na kati na Radio Bikamwa tozali 24/24 messages zakakolika messages zolika bana na Facebook na ngina beta sete bino bayebosaka na kati ya Facebook talaka na Google soko beti Google www.radiotvbikamwa.com il faut tia anemo radiotvbikamwa.com
Nzamba pambola bana nga nyonso bo bozo landa biso na Kinshasa de partout na lobi kaka vigilance et ça malamu ndenge bozo dénoncer bo bazo teka misuni abate ko bika mundele bo continuer na musala wana nzamba pambola bino nzamba pambola pe mona na biso ya lobby o dénoncer kilikambo ya kamundele ya misuni abato ezo bebisa mokili. Que le Seigneur vous bénisse to lobby bye bye nzamba pambola bino bana nanga bo meka ko lembate bo sunga la contribution na bino pour na Facebook. Bosunga parce que tozu technicien ndeko na biso ya mundele ya Belgique nzamba pambola mama na biso oyo ya mwana nanga vande na namiri yo moko yebi technicien na biso ko ya lobby awa mama nzambe nda yebi yo oyo sali nzambe akozongisela yo mokama na mokama akozongisela pe bande kono bansu bo bakanisi ko soutenir elongo na yo nzambe apambola bino nde tokutani mokola lobby na 22h. Il y a Schengen 21h et à UK. Que le Seigneur vous bénisse. Bye bye.